azali so papa diangene tiel kolomoi papa ba kufa papa bibali ba kufi leo fomba zaliga ya retard so makasi te to tia na makasi to longola makofi solo toyoki ndenge bati kolobawa na ndenge lukutakano ezalaki awa na tango yiso soki bangi balobela likambo oyo etali bato bakoki kosimba ezalaka mingi historique banaka na date nini lukutakano ya biso papa son éminence papa Simon Kimbangu sa divinité apesaka circulaire etamboli na bambuta mingi ezalaki na bato oyo bayokaki yango nde lukutakano ezali awa na nkamba papa abaki il faut ebanda le 18 octobre le toaki na fête le 12 octobre ya mbuto tikoleka lukutakano evandi na kati ya lukutakano peu avant tout ça la lukutakano papa a recommandaki mingi babeko awa na nkamba toaki na babeko ya makasi kwa bien loko moko tongi to sala eze loko moko ya malamu po eko akotombola susu lingomba o namona papa albaki il faut le kutakanu et salema le kutakanu la résolution ni mingi ezalaki kutakana ikoso evanda kuna babenga ya ezalaki ngo ya biso zalaka kuna spécialité papa ya ngenda afeti bango nyonso kuna na malamu na 1963 abi kopesa na kati ya église parce que l'état a fait déjà statut résolution ezalaki pre bo moko balobaki mingi babi eloko tokosalela mingi langue ya Kikongo toyokaki te il faut tosala mingi Kikongo ya solo Kikongo yango nde tokotombola 1 2 2 balobi na kati ya bolingo oyo ezalaka na 1956 il faut ezonga na biso bakimbangiste bolingo ekiti mingi yango eloko liboso de tokotia liboso ezali évangélisation pona bongo ndako tango ya kokota na ndako nzambe dimanche échanger il faut ngonga il faut ebetaka na 8h30 9h30 tokoti na ndako nzambe toki yango boyete et alors na bandako nzambe ya tongo pe na 9h banga su eloko moko te tango siko ekoki Nani peut revenir un peu dans le 2 juillet oyo toti ko le Kanambula en 2016 il fallait conférence internationale ça vous n'étiez pas président général donc ce qui est cela qui kamwa evanda ki muke papa ebina ndenge nini parce que makamza na ba professeur oyezalaki oyezali ba professeur do papa bike il faut passer la réforme ya fareki papa son éminence akokendekite na ba bureau akende ko signer parce que papa za mokonzi munene aleki ba mokonzi nyonso na kati na mokili boyete alors avec qui yango le kutakano le bike il faut te reconnaître yango to bangate to yebisa que partout au monde ba yebike tata Simon Kimbangu azali molimo mosante boyete ce sont des recommandations ya le kutakano biso bato moindo to kumisa papa Simon Kimbangu comme ça ba mindele nde bakolanda biso dernier ba bomoni ba ndie ba osala mariage bomoni bango te ce sont les produits ya lukutakano alibike tokozonga lisusi mate et conférence internationale oyo kowe conseil communique bakoya kosala donc tokosali sa bis batokosali so banani banani bakosali sa conférence wana biso banani mais bo mela mai tena koloba biso ba fariki ne tokosali sa yango wana na kati ya résolution ya lukutakano baza koteka ngo na évangélisation toyokani toko ne somba yango parce que mutu nango ezana ngo muke so ezala ki mingi mbele na misi bino résolution yango donc eboke ne ko somba yango tokotela makamuno to ekangami na kati ya lukutakano pour ça kati ya nkamba ya i pollution des eaux potables toyoka yango te amen kutana biso toko bakisa boye pona biso batambwisi elobamaki makasi na lukutakano soki okwei na lingomba eke okwei ozongi poste ozalaki nango okozongela yango lisusu te eza boye te donc soki okwei na lingomba bayambi yo Saint Elama
kosala te ntango ozongi kaka nga nazalaki président boyebaka poste na nga nazongeli poste na nga eza su te ezala meme na badirigant surtout bino bato botelemaka liboso koyembisa soki okweyi na yo yebaka ke lupemba ekei ntango wana ozongi bambuta bakotalela yo nanu même pendant 6 mois, même pendant une année, c'est le comportement qu'on affiche au Ekolanda. Tant qu'on peut kozonga, ça li sakana nous répétition, mais qu'on yembi sana nous na église ité. Ti bakotala ndesima la preba pesi mukumba. Au époque na titulaire, obandeli na adjoint. Po yango to yoki balobi na biso mobeko spiritualité ezonga. Parce que comme on a que musala to sala ka ezakasu na molimo te na kale zalaki ba korale zo yemba nsuki za ntu feti nikuka basuki ya mutu ifwe ningana lelo ekoma kaka korale zo yemba kanza kutu korale zo yemba te de makambo na babendeli biso ngo matoi donc soko oyembi kozali dirigeant okweya ki vanda nanu bambuta batalela yo kosala mobulu te na groupe vanda zala fidèle. Mais fidélité na yo nini chaque jour yaka na répétition chaque jour Papa secrétaire général na kopesa ngai maloba bokomona likamoko lokoleza na retard mais na retard te ndenge toyokani de façon que na tele makamba la moko c'est-à-dire pour ko banda séminaire na biso fallait déclaration ya couverture ya séminaire c'est pourquoi au nom de son éminence Papa Simon Kimbangu Kiangani a déclaré ouverture ya séminaire préparatoire à la grande conférence au Salema Mikolo Egoya, ce qui Papa Simon Kimbangu Kiangani a pesi date. Merci beaucoup. Na komba tata mwana pe molimo centre ndenge touti kolanda ba intervenant au ba koleka, c'est-à-dire secrétaire général, le président national de la RDC Fareki, na inspecteur général ya Fareki o ya utiko sala ya solo ndenge ba utiko yoka ba détail nzela mulai secrétaire général autiko pesa ndenge na yaki kokoma na esika oyo ya président général ya solo tangu ba papa anome ngai anome biso totambusa Fareki connaissant ba problème oyo ezali na Fareki parce que bato bazoloba lokola pe papa pesinga autorisation na loba makambo ndenge ezali nazoloba ngo et surtout alobaki nanga na médiatiser yango. C'est comme ça que nous avons des journalistes. Tant que tu es Bokonzi, le cola na yeba ki dossier, ya Fareki ndenge bitumbezali na posa ya batu. Boyebi ndenge secrétaire général à lobby, tant papa dangi ndatika ki bisoka ka, batu batikala ki bambuta, mosusu wamona ki papa da lunga na za na yezoba. Ayebi eloko te. Akokota musalingomba te et batu ba préféraki bazwa mbongo na bango. En 1997 Ozakina secrétaire 1997 oui. Ozakina secrétaire général Papa Louis Loso Mukoko. Ba complotaki na ba na oboyoki bakena bango monkoto o bakoya na magoya kozwa nkamba na makasi pona kokende kosenga mbongo na royaume de Belgique par rapport à dossier il y a 37 000 familles bakedi ko senga mbongo monta eza 59 milliards de dollars bakedi ko senga tango bakomi mukanda wana na droit de Belge et bimaki na journal tango bibi na journal wana ekomela ki biso na bongolo tango tozo sala réunion na bongolo nga à l'époque d'azalaki président provincial de la ville de Kinshasa ya Fareki tango mukanda wana ekomaki papa président général papa révérend Malaki na ngai
mutu nazalaki président provincial tokutaki papa avandi na veranda wana bazalaki kaka 3 personnes ye moko papa wa Nzungasa na Kayongo papa Kayongo tant tofukami parce que toyaki brusquement atuni me papa atuni me likamu nini papa malaki alobi papa toye kotuna journal toye nango yangoyo requête ebimi awa esengi mbongo na royaume de Belgique. Papa atali je crois asalaki 5 minutes azolobate suka na yango alobi na biso bokende pa muta wa Nzungasa azali ayebisa bino makambo eza na mikanda wana tangu tokomi kaka Nzungasa alobi nani akomi mukanda wana boyebika ndinga azalaki papa malaki alobi secrétaire général loso mutakomi yango alobi loso zengi albagi na Kikongo buka banza ka yani ka buka zeisoni ka falansa ka banza ka nongango ke na zengi mambo mumena mudoso yani zeimo est-ce que beno le muntu fait kulugo ila lusanswalu ngaluiza yekamyo ngakaluleni ka kunkamba ko luna vutu ki kutaki nsasa la soni kina roi de Belge kanda una ka kipi oko yani soni kene ko kina yedroako donc alobaki boye tant to komi na journal wana to kuti papa ya lungana avanda ki devant résidence kaka wana bazalaki batumi sa yemoko papa da lungana papa wa Nzungasa na papa Kayongo bazalaki protocole ya papa moni biso brusquement atuni biso likamu nini papa wa Nzungu papa Révérend Malaki wa azalaki président général alobi papa toye kotuna yo pamba te tala journal edimi na Kinshasa papa secrétaire général a commis mukanda na royaume de Belgique asengi mbongo alors papa tanga yoki akangi elongi atali biso je crois 5 minutes asalaki azolobate après 5 minutes atindi biso aliboke ne pa imuta Nzungasa avandi ayebisa bino makambo nini eza na mukanda wana tangu tokei epai kaka Nzungasa azalaki tofukami atuni question nani akomi mukanda wana papa malaki alobi ezali secrétaire général papa loso mutakomi yango Nzungasa alobi loso zengi donc zengi elakisi mutu aza zoba mais kizoba oya ye atangaka pesoi zengi mutu wana babengaka zengi na Kikongo donc mutu ngo aza zoba mais kizoba ngo atangaka bisusu na soi de mutu ngo babengaka zengi ye akanisi ta lokola yibi ko koma français na kotanga français aza mayele likambo ezokende ko ningisa ya yebitina na ya likambo yo ba papa babongisa makambo wana nyoso mikando ba papa babongisa ezali na kindongo sikoyo ye akeko ningisa makambo yo ayebi nani azala droit ya kolombela makambo wana bozana mutu ya ndengwana soki bozo yaki na mutu kambele na ngana yebisa bino bolala wate bozonga na Kinshasa bokende yo malaki koma mukanda na roi de Belge alanda zengi wana te mukanda akomi azala droit ya kokoma mukanda wana te to yaki wana tokutana kina mutu mususu te to bandi krolongwe ka wana toke kolala na mintino to longwa ki 5h donc to solo la na mutu te to longwa ki 5h tango wana kameza la ki lokola boyete ke bakameza wana zoze la batu non to longwa ki 5h na makoloti na Gomatadi to komi na Gomatadi to zi taxi mbanza ngo Kinshasa na tongo nango to ke reno na zongi reno na Bongolo to sali lettre ya opposition to kedeki na ambassade biso misado yemoko papa malaki papa mukoko nanga tango to ke to komi na secrétariat to koti to pisi lettre na secrétaire tango tangi accusé de réception to kedeka lobi non soki bokomeli kaka roi mukanda eke bosengi na ambassadeur atindela bino yango te ekokende te il faut bokende kosala lettre d'accompagnement to zongi mbangu to sali lettre wana na tongo na zonga kinga moko na kena ambassade na tiki lettre wana bazwi lettre wana e batindi lettre wana or
tangu roi de Belge azwaki requête oyo secrétaire général akomaki roi de Belge abengi président américain à l'époque ezalaki George Bush abengi président français président portugais na ye moko baza ko discuter sur le dossier bamoni lettre opposition eye tango azwi lettre opposition le bidon lokola ekomi na opposition il faut observer et ko observer papa da lungana aye kotika biso tango papa da lungana atiki biso 3 jours oyo boyoka bavandaka na ndako o tozobondela bazalaki kobondela te ezalaki débat oyo mususu bakena monkuto balbi papa toyebi ke yo nde batikeli bukonzi mais biso tozaka na condition moko poto ndima yo oyebi ke mukanda yezo traîner requête yezo traîner na tiroir ya roi de Belge soki kako komi mukanda requête wana et débloquer to mbongo tondimi ye yo chef spirituel débat wana bazaki ko sala papa lobi me nandi matozo mbongo wana tolia biso batekolo ya papa Simoki Mbangu mais tozana bangole bakangami awa na RDC Congo Brazza Congo Angola na ba pays mususu na bindele kutu bazali sikotanga bakoyoka ke mbongo wana eye na RDC bongo biso batekolo ya tata Simoki Mbangu tolia ngo biso moko bitumba oyeko ya parce que ba pays wana nyonso bakoya kolanda mbongo na bango siko bitumba wana ko ya nani akokangola yango. C'était ça le débat pendant 3 jours. Finalement, papa lobi mais finalement, tovandi 3 jours, tozana likamusu tozo débattre des cas likamambongo. Siko tokoyebisa bandimi nini? Tang bayokani, tang papa lobi bo, soki ko sali mabongo, tokende. Même kamo eko ya, bino moko boko monango. Tang baye na temple, baye ko déclarer que biso nyonso toyokani biso nyonso na sima yaya na biso liboso oya ko kabola biso kinlongwe ko bambaye mabanga ya kinlongwe ko landa ye zaki makambo alukuta siko tango assemblée générale eye ko sala ba oya résolution tango ba moni ke ba mususu ba bimi ba chef spirituel adjointe nde bitumba nde ebandaki bango calcul na bango ezalaki soki papa Simoki Mbangu bimi chef spirituel ba mususu ba bimi ba chef spirituel adjoint mutu na mutu akokanga pays na ye bakendeki déjà Paul pour bien dire les choses Paul akendeki déjà azaki camarade avocat ya roi a négocié qui déjà kuna na Belgique mbongo soki bimi partage ko salemela awa na Belgique mutu na pays na ye akozala mbongo na ye kokuta ye kuna. C'est comme ça baluka ki mutu na mutu azala na signature pour ceux qui mbongo ekomi azala na signature akobimisa mbongo na banque fallait ki oye maintenant tango bitumba wane bandi ya résolution et bimi balobi lokola balobi makambo ya 26 égale 1 te biso to bimi tokoya kozonga na bitumba papa wete boyoki kombo awa papa wete bo expliquer bien te papa wete batumi satu batu balobaka na papa dangie nake tika musala ya leta yaka ko sala musala ya tata na yo ezali papa wete papa Somi David tata ya tato ya Vandia na papa kwa Madio Dominique foto wana nga na kolukango na zanango oyo papa dangie da papa c'est na kiti ya babaya bango misatu batelemi na sima biso nde toza na siba tokosunga yo otambusa musala ya tata na yo 3 personnes bat va voir ça papa dangie da comme chef spirituel et représentant légal lingomba nyonso te 3 personnes wana na bife bino ndenge ezalelaki alors likambo ya fareki ndenge secrétaire général auti nazoli ndenge secrétaire général auti koloba la demande na makambo nyonso yo azana ngo na ko reprendre makambo secrétaire par rapport ya requête wana na makambo mususu na ngina koma mukanda na komela gouvernement na biso na ba ambassadeur de façon que to bloquer ba démarche ya batu nyonso basalaka par rapport ya dossier à 37 000 familles papa za kwa lobala kinanga d'ailleurs ko tuna kutuke autorisation te sala lettre tinda na vandi si bureau na ngai na vu quelques membres du cabinet to composer lettre tango to composer lettre parce que bitumbe si bandi tango décision bibi ngana bibo bitumba wana eza bitumba je me suis dit nga moko na bimisi mbongo pour na sala démarche wana
na sombi bakasi na salisi ba caché na sombi ba encre na salisi papier en tête to komi mukanda na ke kotika ba mikanda na ba destinataire, c'est-à-dire na ke kotika ya premier ministre, ministre de la justice, affaires étrangères, ministre de l'intérieur. Na gouvernement na komelaki 4 personnes. Na ba ambassade na komelaki ba ambassadeur nyonso, États-Unis, France, Belgique, Grande-Bretagne, Tina Afrique, Afrique du Sud, Tina Asie, Égypte, na MONUSCO, c'est-à-dire ONU. Tant on a commis mikanda wana, na sala 3 jours pour na kokabula ba mikanda wana. Maintenant na silsi, il faut na yana ba copie na papa et puis na zo appelle le boko ya papa to sala remise et reprise. Tant on a yepé to yeko kuta na secrétaire général. Tant on a commis ngalo bi papa ba copie na yo ya mikanda na komaki yango pesa na secrétariat na pesi zela to solo. Tant on a vendu na salon rouge na résidence ya papa. Na zu coup de fil ya secrétariat ya premier ministre. Tant na yambi téléphone na yoki c'est le secrétariat particulier du premier ministre. Tu as écrit une lettre adressée au premier ministre et le premier ministre t'a répondu, j'ai retiré la réponse. J'ai dit, je suis en Kamba, je viens lundi. Papa, dans un coup de fil, il y a un cabinet du premier ministre. Il y a solo, il y a solo. Papa, il faut que nous ayons rendez-vous, nous ayons promesse, nous avons lundi. Nous avons dimanche, nous avons lundi. Tant qu'on a que, nous avons dimanche, lundi, nous avons na primature. Tant qu'on a que na primature, nous avons accusé de réception, lettre. Tant qu'on a zui yango, non, il faut na zonga nkamba. Tant qu'on a zongi na nkamba, na yeko kutape CG azana. Ngabi CG accompagné ngai. Nake na pesi lettre et pa ya papa ngai papa mukanda ba bengela kingai yango. Papa tangu azui mukanda oyo CG azaliao. Papa pemi asali na bureau. Asali alobi comme le premier ministre Mukanda a pesi une réponse. Le colo saliboye. Makambo nyonso kokoya ya bankole ko senga ngali sous permission T et pas nyonso likambo ko ningana kende. Dozui garde-fou. Lettre oyo papa abenga ki yango garde-fou sans commentaire CG azaliwana. Dozui garde-fou. Alors na sala kindenge wana na bandisi ko va salsa ba réunion toyeko kota toyeko koya na likambo ya conférence internationale na yesko ko epa ya papa ngai papa na table ya fareki na koti dossier ya conférence internationale abi oui makambo wana to sito solaki na ba professeur photo bobisa yango immédiatement papa a eu décision je crois au lakisi yango. Papa a eu décision il y a convoquer conférence internationale. A eu décision il y a que ça la commission préparatoire il y a conférence. Dans décision wana et bimi ba professeur Baye tang Baye tang Baye balobi ba professeur balobi papa conférence monene boyo boye a convoqué maintenant il faut ça dans une année. Mais ba élément ya conférence to kozo yango wapi to yé pa ya papa to yé na ba professeur to supplier papa na ba professeur ba yé papa conférence iko salema dans une année parce que il faut tous en avoir élément de défense il y a ba preuve ça il y a 21 ceux qui to zu yango te ba mindele ba yebi c'est que c'est une conférence et ba mindele ba yebi c'est que c'est un envoyé de Dieu sinon il cause la débat bakasi entre biso na mindele. Il faut des recherches. Nana Rosalango, Yemoka ka président. Papa a sali ordre d'émission et yango. Alors, na première conférence, où est Salimaki, na solo laki na professeur Nkanza, ou azalaki président de la commission préparatoire. Ce qui mutazola la bonne tika kola la boyoka bien. Azalaki président de la commission préparatoire il y a conférence en 2006. Tant que solo la kana ye makamba solo kana papa aloba kana ngai keno bakambo yo conférence ezoluka papa simukimba ngazaki na secrétariat na ye
et secrétariat wana ekomaka makambo nyonso ndenge bilaka ezali. Mais tokozwango wapi apesinga note papa moko azaki na Kinshasa ingénieur Kenkadi abi mukanda wana ezepa ya ingénieur Kenkadi kende kozwango oyanango tangu na ke ingénieur Kenkani apesinga moko ya mikeboye tangu na ke pa professeur Kaza lobi yango te oyo wana natindi yo siko tokosa nini boto zelaka kozela pe professeur Kanza lisusu akufi ngapi na telemi démarche telemi et telema ki wana na 2006 siko tango to yeko papa yeko convoquer conférence oyo na ba professeur ndenge ba lobaki makanisi nanga ezongi kabino be professeur Kanza lobaka nanga makamwana basi ba komango to yelu kutakana tango to yelu kutakanu na vani na lukutakanu ba professeur ba yeko landa ba bime papa ba bi séminance ba bi papa to so sali loko te parce que président avandi na kamba ba tikalo zwanga to zongi na Kinshasa tango to zongi démarche na sali na keko zonga na sana yaya nanga amona secrétaire wazaki dactylographe ya papa Simogimangu papa Duma wana yaya nanga na bengi na ndako ngabi yaka nano me yulo bana nga umona ka papa Duma bongo mukanda wana oyo mona tokozwa ngo wapi albina ngai wi na yebi mutu moko ye ako yeba place zali pesa numéro ya téléphone na bengi to pesa ni rendez-vous na ngiringiri tangu na ke albi wi na yebi mukanda wana me na ibi place za teme mutazalaka nango ingénieur Kenkani mais ingénieur Kenkani tant professeur alakisaki ngana kende kuna emona na kite to bandela lisusu de machango to kepa ingénieur Kenkani tant to keyi ingénieur Kenkani pe akufa nini o chef de famille atikalaki pe akufa kilisusu bongo o atikalaki aza chauffeur aza nanzela pesa numéro ya téléphone na bengi ona zana kasangulu nazo uta Congo Central nazo na Kinshasa okay soki okomi kaka benga na poko oyo tango aje akomi na poko wana abengi ngai ale topesa ni rendez-vous na ndako ya ingénieur Kenkani tango tokeyi mwasi ya ingénieur Kenkani tango akoti na chambre mboko ezawana a retrouver ba livre moko betango totali ona zwaki liboso ezalaki na français. Tant on a rien à papa, il faut retrouver la version qui compte. Il a ça nini. Na quelque chose on suska kuna. Kaka nanda kwa ngoka parce que batu nyonso bazolo zolo baka kuna. Tant on a keyi a quelque chose na moi ndako moko boza libanda, albi mesaki moko atika ka eza awa, toza ona to pazanga. Tant to panzi yango to yeko retrouver tome 1 na tome 2 na tome 2 na retrouver version qui Congo oyo papa azosenga ngai. Maintenant avant na mois de mai oyo non na mois de juin fête otoye eza na mois de juillet le 2 juillet fête ce que papa atinga makambo dans na zuyango ore eza ta ya sensibilisation ngabino ngana ko kende teka kana fête na solina na papa na makambo te fareki oye na yeko sola na memi ba elema wana na yeko sola na papa tango na solina papa lobi kimvwa makeno kiki makambo susu na koloba nanu te parce que nanu to solliciter tango azui amoni yango il fallait nazonga Kinshasa pour la sensibilisation na koloba papa kuna sensibilisation les réseaux les cas inquiète mwina wonga vinga la vie il katali donc alubina ozobanga pona nini tozo bongisa une semaine avant la fête donc semaine wana kuna alibera kanga vendredi abi kende ko benga ba membre nyonso afariki boya naza na posa na bino na mona bino na posa na posa ya mutu mwendo ya mutu nyonso mwana ya membre nyonso batu nyonso baya na longwaki vendredi tolalaki na kikonka parce que na nzela buyar moko esalimaki na nzela moye mituka etambola ezate tolali wana 5h30 tolongwe na komina ndako 9h tango na bengi président national o toza na lutendele na sokoli na mérite mbala moko lutendele na kena exposé bango bazaki na chance je dois dire parce que zana makambo mususu papa alubina ngana lobananu te photo yokana nana mais bango bataki Kinshasa boza na chance mususu boyoka ki déjà makambo mais awa bino bozela nana alors tango na kena lutendele na sali sensibilisation ndenge atindaki ngai mais avant na longwa na ndako na never wana na bengi papa zako papa non na benga papa zako na kene na lutendele dia yaki na lala kite
ntango nakomaki kaka nakende mbala moko lutendele nasali sensibilisation elobi lendi naza na réunion na centre abi nanga boyi nayebisa bino boyi fadeki oye alobi loba na bankole boyi papa alobi boyi azozela bango loba na bango munguna atelemi objectif aza nango kaka moko ateka mission ya tata Simoki Mbangu na makila ya bakoli alobi na ngai oyo kosala médiatiser yango naza na autorisation abinanga oyo okosala médiatiser yango nabengaki presse bada lendi na Kinshasa bomonaki presse yaki naza na bango ti toye kokoma na bango na Nkamba et avant to ya na Nkamba bomonaki tango tozaki na centre bon wana moyena lo bango siko ezate ba service déjà ya likolo baza au courant ya makambo yango wana conférence ezali obligatoirement bomonaki tango na sali mot de circonstance na temple le 2 dimanche bomoni tango na keko pesa mot de circonstance pas ya papa tozaki kolobana atuni ngai keso bato okendeki kozwa baye ngabi papa baye bazali awa ngabi papa bazali awa bon sikoyo tokosolola a reprendre likambo ayebisaki ngai tokosolola donc likambo ya conférence na uti kosala bino détail oyo ako négliger yango lobi okotuna mutu te parce que 2018 ezoya 2021 ezoya papa alingi akata likambo na ye mais premier bénéficiaire ndenge CG auti koloba papa azongela nzungu na ye yakala premier bénéficiaire ezali yo ndenge tozali awa na yebi te tokosola mukoloni soki d'ici là soki après le 8 na yebi te soki tosololi po makambo wana papa bamoni kuna balobi il faut tobongisa yango malamu bongo ekobima donc nalobi na bino po bapesaki nga autorisation naloba objectif ya munguna oyo aza nango par rapport ya musala ya papa Simoki Mbangu par rapport na mission ya papa Simoki Mbangu par rapport ya ba makila ya 150 000 martyrs. Alors musala oyo pona ko sala yango ezosenga ba moyen ebele papa lobi faut bozala na bureau wana faut ezala monene ezana salle de conférence ezana bibliothèque bozana bureau na bino ko sala musala et puis place ya kolala faut ezala kuna 2 photos ala na ba matériel de presse ya makasi pona musala ya makasi oyo tokosala ya conférence mais na matériel de presse tozalaki tonakendeki na Kinshasa na ba maison oyo batekaka nani ezosenga mbongo ebele donc ba président national ndenge bazana ba état de besoin otosengaki so tosengi mbongo président national a ebisio botia tembeteke mbongo yo balingi bayiba non c'est le travail musala otosali fruit ya mikanda wana nake ko retrouver eza fruit ya travail ya 11 ans c'est-à-dire depuis 2006 tant papa yibsaka ngai to solo na professeur Nkanza na kota na recherche wana na 2016 de na ye ko retrouver mikanda oyo tozaki ko luka soki bapesa ki démarche wana na mutu mususu na yebite to ngato futa ye combien démarche à 11 ans mutu wana pesa bino facture boko futa combien mais ye moko lokala nzambe ya solo penza yende bukolo likambo mutu ayesko kotambusa biso ayepo asukisa likambo na ye po nanga ina zo réaliser te soki na pesi bino ba détail ya mikanda on a retrouvé na zo réaliser te histoire ya ndako nzambe ya lowa o papa azolo bake lowa ezali Egypte na biso livre o bako donc exercice o basala bakoko basala pona kotanga tonga ndako nzambe wana livre wana nazu yango nazu livre mususu ezolobela guerre ya 14-18 période ba papa babotama nazu livre oyo e bandele ya musala tozana tose bazala mingi na prophétie ya mbanza sanda prophétie ya mbanza sanda yango oyo ba professeur bakomaki na conférence internationale ya 2011 prophétie oyo ya mbanza sanda ezaliao mais oyo ezana livre wana ezali susu mususu oyo mutu alobela nani so yango wana papa alobi tozoyekola ngo nani lokola bayekoli yango dimanche ayebisaki ngai
nanda kwanzambe na temple devant tout le monde bino o bazaki na temple ba monaki tango na pesa ki mot de circonstance to salaki je crois 1 minute tozo solola tozaki lobele sika wana lobisi koyo to lingi to solola donc na yebite soki bino nyonso bokomi bibela makambo to ko solola boko yoka yango soki pe boko zala awa soki to sololi soki pe ye moko akoloba ye bango ka batwa yebi wana place wana siko moyena pesa lisusu précision ezate. Donc, nous avons bien que donc chance que na yebisi bino parce que na makamsu na sa autorisé te nalo habito bongsana no bakotokoloba mais conférence internationale ça penza ya suke na za calme na za à l'aise parce que makambo oyo papa Simon Kimbangu aloba na za nango wana bobanga te fadeki oye wana bozala sir penza conférence oyo te mukano ezokata papa boyebi papa zako ye moto alubina nga bo panza mémoire ya bateau bazofinga papa Simon Kimbangu. Yes, lui c'est comme ça, c'est le général. Il appelle ça ordre de tant que général. Abi bo griller mémoire ya bateau bazolo bake bangone papa Simon Kimbangu. Batu mususu bakolo bate batu bakolo bakombo na bango bankole. Donc yangwana batata na ba mama ba provinciaux. Pardon, le nationaux d'abord et les provinciaux. Mutu azana droit ya ko signer un document où yeza ko engager extérieur soki o sali yango et que luki makambo o contribuer na musala munguna azosala ngaba sozo solliciter ngana bato belé bazo solliciter ngana bato belé na websa bino le 15 mai oni ebenga kinga Monisco ebenga kinga to solaki na Monisco 4 fois pour la benga ngai téléphone lele alors c'est la direction c'est la Monisco, c'est la direction des ONG. C'est monsieur André, oui, c'est monsieur André. Oui, on a besoin de vous. Venez aujourd'hui à 12h. Il y a du travail pour vous. Il y a des avantages. Des enfants, on va prendre en charge. Pour les logements, on peut déjà donner l'argent aujourd'hui. Est-ce que c'était le 15. Totia bureau, salle de réunion ya munene et totia ezala na bibliothèque pour comprendre kaka biloko wana nyonso eko ezosenga mbongo ebele. Mutu alobela eloko nandinga mabete parce que na yebisi bino bakoko batata bazalaki na prison mais batongi ndako nzambe ya lowa na livre wana bambongo bapesa en prison mais ils ont contribué avec des moyens financiers bapesa bambongo ezali tant papa zako atanga ki livre wana atuninga kibango de na moni mbongo na livre eza ya nini ngabi papa eza biloko basombela ki biloko batongela ki ndako nzambe alors donc yango papa soki andimaka tango batu ya monkoto bana monkoto o bakenda na monkoto tango ba proposer que tozwa mbongo na biso soki akandimaka yango elingaka ezala dossier grave na ba descendant ya papa Simon Kimbangu parce que bago ba calculer ki kaka pasi ndenge bakanga kibango e bongo mbongo ba pesa basala détail na babiloko bazalaka nango batu bazaki na bambongo na bango mais ba colonisateur ba détruisaki ba société oyo azana société na ye ba ye ba panzi yango ba panzi biloko de société ekufi mbongo pe bazaki nango ba pesi siko yako ko sala ba calcul ya ndenge wana nani akofuta yango nani akojustifier so ibo sibolia kimbongo est-ce que ba so lembongo ke déjà na libumba basanza kango donc elingaki ezala ngambu moko balingaki ba mema donc te papa Simon Kimbangu kiangade aza molimo mosando au défense basalaki eloko na bandimaki te et sauver famille na bango tant tozolo ba libota ya papa dalungana no bateya ki bango bapesa ki bango ba consigne en tout et pour tout pesa pesa ya maloba ayeb sabido masoloto bandeko solola ntumi oya braza bandi wana abinga ye maloba o papa dangenda lobake bakobamba bino na mabanga lobana papa na pasona maloba po avanga na silis telema mais totielika ke biso bambuta mituto zali awo ndenge toyokanaki lobi tokozwa ta mingi te tokosenga na papa Mansoni abongisela biso
mibeko ndenge ezali mukanda ya nzambe ndenge tosalelaka na suka tokokontinue programme na biso ndenge ezali na bopeseni mbote sima bopeseni mbote tozongi na esika tosukaki lobi na tina ya maemanso tolobaki mpona mituna oyo aza na likambo kotuna papa président aza disponible mpona korépondre suka soki tosilisi nde tokoleka na point etali tolobelaki deja bakarte nde lelo tokolobela likambo ba uniforme mpona likambo wana bambuta bakodebatre yango oyo bakotikala awa après débat nde ekozala communiqué na bamembre nyonso le programme na biso ya lelo à moins que biso tozala mulai me eza nango mulai mingi te à moins mandat spécial mais banda na kende Kinshasa nazosenga mbongo nazozwa mbongo te mandat toza une institution la fareki c'est une institution mandat il faut ezala légaliser na l'état mais ngai naza na mbongo te pona ko légaliser yango awa na mbanza ngungu pona le deux mandats bazosenga presque $100 na Kinshasa pona kozwa acte notarié chaque acte notarié ezosenga $75 et ça 150 donc ça fait $250 na mutu ko sala démarche pona kozwa moi $300 nazozwa ngote et mandat egumeli déjà bon ekozala na valeur ce qui est notarié na l'état on appelle Molimo Santo amen kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo. Merci papa beaucoup vanda na simplement oyo papa apesi nzela na tina bakarte yango oyo papa apesi signature na papa président ekobanda umela sute puisque papa président nde ye bapesi pouvoir wana banda kosigner bakarte na biso. Alors carte na niveau ya RDC 3000 francs na RDC 3000 francs na Angola 1000 kwanza 1000 kwanza na RC 1000 combien so na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na kombo ya tata mwana tata Molimo Santo. Merci tozongisi maloba na papa président général Molimo Santo papa Siboki Mbangu nzambe Molimo Santo yo zali kati na papa Dangenda na kati na papa Siboki Mbangu Kiangani yende toteli elika na biso na bilaka nyonso tozwaki o bakoko na biso bazwaki na 1921 papa yo moko olobike munguna atelemi biso tozali na bobangi te pamba te na 1921 tangu mundele ayoki musala oyo ozwaki bango balobi soki totiki musala oyo na mutu mwindo biso babindele tokozala su na valeur te yango 37000 familles ekangamaki etindami na mikili mususu objectif na bango bakanisa ki soki totindi bango kuna epai bazambe ezali banyama bakolia bango te pamba te yo Molimo Santo zambe ozali kati na biso bitumba oyo tala bato bazala kati bato ya mayele ya ndenge na ndenge bato bazala bokonzi ya ndenge na ndenge biso banda sikoyo kino libela na libela okopesa kimia oyo ekouta na Yerusalem ekene na RDC mubimba ekene na Angola ekene na Congo Brazza ekene na Afrique ekene na Asie ekene na Oceanie ekene na Amerique ekene na Europe na kimia nyonso na komba tata mwana pe Molimo Santo amen lwenda